papa oyo babomi donc copain mwana na ye moto abomi ye oyo jour babalanaki asalaki libala na mwasi na ye botala na video oyo bien après na obetela no mwa histoire oyo ezoleka oyo place bafandi jour babalanaki oyo mama ye yo mama ya moto aza na kini oyo papa azofesite mwasi na ye histoire na bango mwasi na moto aza na kini mobali akufi. Ça fait mal, c'est vraiment triste. Hein? Papa akana 49 ans, yo 49 ans, autotika biso. Bon, ça passe, bah c'est pour la loi mutute. Ça passe. Bato a comment de la 49 ans, bon ba bébé ba kufili lo. Non. Loi o kufili. Ça lui passe. C'est vraiment triste bande pour là. Babi gentil à papa joue à bana qui na mwasi na ye atiki mwasi na ye veuve likola mwana oyo babengisaki na États-Unis mwana 20 ans abongisi papa na ye parce bana bayokaka te mama ye yo très jeune encore et papa trop jeune mais papa atiki biso oyo jour babanaki oui bandeko tolakisa video oyo papa ye azoloba azobeta liso nde babandaki na mwasi depuis kini ndenge atikaki mwasi 11 ans aye koluka vie nde aye kobengisa mwasi na bana c'est ça. Coucou la famille, coucou Babona Mama Congo TV. Je vous love, je vous amour. Bande onanga, te na ko partager le son moko ya pasi pe ya mawa na communauté na biso congolais. J'espère que oui. Ezoleka il faut qu'on panza sango ya mabe il faut qu'on panza o ete ya pe ba couple ya msusu bazwa mayele bandeko na ngai lisolo esali pasi bomona ba video bomona papo babomi bokomona ye bomona mwasi na ye tokotiamo esre mokie papa atanga balaki mwasi na ye esengo bazalaki nango. Mais eleki bandeko esali biso pasi mpe mawa bandeko na nga boyoka mpe audio nde moto atémoigné ayebi famille ana bien ayebi papa ana très bien papa moko alobaka te très bien papa un beau papa oyo alobaka te mais aototika biso na age ya 49 ans bando j'espère ke bomona minatiki bomona garçon moko azana lokwa voyou bomona ye papa aza katikati atotika biso mwana oyo natie flèche wana ya ble nde mwana wana mwasi na complicité ya copain na ye oyo bomona babomisi papa mwana abomisi papa na ye nini eleki bandeko na nga iso esali biso pasi mpe mawa na ye na partage kaka mwa lisolo mokie mpo esunga biso bandeko na ngai papa oyo bomona oyo kone papa Fwamba non famille Fwamba azalaki na kini na mwasi na ye mwasi na benge Titi mama Titi mpona respect mpo aza deja mama e bazalaki na mobali na kini baboteli bana mibale moko ya mobali moko ya mwasi bomona na minati komona ye Sephora oyo bomona kwa wana eza mobali na ye
Voilà, katikati papa akufi, papa ba Sephora na mwana na mwasi bando na papa atikaki bango na mama bona kin 11 ans passé papa yako luka na États-Unis. Tara yoko luka et ayako luka ko akete ko luka vite ayako luka vite elle s'est retrouvée na États-Unis. Nzamba sale grâce à côté des États-Unis bando na ta côté des États-Unis. Donc on a tika mwasi na bana 11 ans, il fallait qu'il aille ko bengisa mwasi na bana. Tant abengisi mwasi na bana baye koya poto mwasi na bana mwana mwasi moko na mwana mbali moko ndenge papa abengisi na mwasi baye poto na États-Unis, précisément na États-Unis. Tant baye poto na États-Unis et que papa na mama na papa bomona kufi po mama za ki akiraki vacances et baya kobota bana mibale na bana oyo mama ote na bokin Sephora na bomona mwasi na minati na ndeko na mobali baotaki kin et papa mtabengisa mona donc nakoba nde papa oyo bomona kufi atikaki mwasi na ye na kin na bana mibale akendaki koluka vie tant akoluka vie a se retrouver na États-Unis tant moi que non lokola atiki bana na ye na Afrique na mwasi azalaki reconnaissant de envers mwasi na ye mpo barume makasi na mwasi ne bapasi bamama moko difficile mpo eza mpe atiki mwasi na poto ebeye mpe bazala na poto atika mwasi kuna na bana atika kobengisa ata mwasi na bana te abali na ye mwasi mosusu mais papa atali fidélité na amour na patience oyo mwasi avandaki na ye na kati ya libala nde azalaki reconnaissant abi nabengisaka mwasi na nga na bana azalaki mpe libre ya kobala nde mwasi mosusu. Estce bandeko nanga papa oyo ndenge abengisaki mwasi na bana na ye asalaki lisumu te bandeko nanga. Sikoyo ntango bana baye poto bana mibale moko ya mwasi Sephora bomona moko ya mobali e mama na papa na biso akufi fwamba baya kobota su bana mibale bakuma lokola bana 4 de baoti Afrique de baboti bao na États-Unis e papa mona ete lokola barumelaki na mwasi ne azalaki reconnaissant devant mwasi na ye e papa ayaki ko honore mwasi ne abali basali mariage bafandaka na bango e mwana na bomona Sephora wana babi ayaki poto na age ya 11 to 12 ans e Sephora wana ayokutana na garçon wana oyo bomona voyou wana alingaki Sephora wana la fille azalaki na mineur et papa comme papa nyonso alingaka mwana ne akende classe na ba age ya 11 ba 12 ans déjà mwana jeune fille so kumde kolinga mibali aveni no ya lobi ezani parce mibali basilaka na bango te lobi kokola oyo ozalaka biso bala mais nga na comprendre te mwana moke mwana 11 ans 12 ans 13 ans 14 ans oza deya na baposa mibali mobala osila te et papa alingaki mwana ne akoya na éducation bien du fait que banomonake mwana na mobali copain mwana bango azalaki voyou papa ando kosepela te alingaki bolamu ya mwana ye ya mwasi papa nyonso baparent nyonso balingaka bolamu ya bana bango eza parent moto alingaka malheur mpona bana na ye baparent balingaka bolamu bazopekisa mwana non tika copain wana mwana alingaki te non fille azalaki catégoriquement alingaki koyoka baparent te alingaki acopain na ye ndenge ezalaka alingaki acopain na ye ti ekokoma ti na niveau ke mwana ekokoma na zemi ntango ekokoma na zemi baparent bazalaki so na shwa te bapekisaka yokaki te ekokoma na zemi batiki kaka te e mwana pa boti baparent bakomobokola mwana parce que mwana aza na mwana moke baparent bakomobokola mwana e baautorize mpe lokola deja mwana abotaki baautorize mpe mobali ayaka otala mwana malgré papa bandolinga libala na garçon na mwana nete Sephora mais bazali so na shwate lokola mwana abotaki
garçon azalaki na droit ya otala mwana na ye o copine na ye abotaki Sephora e to garçon na ye otala eza okola yo tobali mwana bato to osente mwana bato en plus bando personne na mwana ba parce que garçon wa mwana ki azalaki un peu voyou baparent balingaki te si mwana ka nga ni copine na yoka bana wa poto ndi bazalaka si ayokoma na zemi ali baparent bazalaki na choix te laisser faire batiki na bango ye garçon na voyou wana bomona wana parce que aza voyou mutabo na kin a criminel a kuluna bafasa mo aza kuluna mpoka eza poto mwana azo comprendre te tellement mwana mokie nayebi te so alandeli balor si so alandeli tenti nayebi te bano bauta akini soki aye poto nayebi te c'est vraiment triste histoire esa apasi si Sephora na ye kobota baautorize copain aya kotala mwana na ye so aye otala mwasi na mwana aoponi kobeta mwasi na ye kopi na ye mpo abalaki ete kopi na ye na miso ya tata na mama papa monaki on c'est trop mais nini yo toautorize yo oza na ovoyo topekisi ona mwana biso si boye kobota me so yo otala mwana yo kopi na botaki ozobeta mwana bato oyo bali te oyo toza voyo ozobeta mwana bato botisi ozobete na miso ya baparent ese mutu azalaka nayebi te mutu ava na poto mais réflexion ya boniama naoyeba te bandeko na ngai mwana oyo bali te mwana bato en plus oza violent na mwana bango yao baparent papa na bakolinga te libala wana kolibala kutu te amotia mwana bato pasi mwana azalaki mineur bandi kobima ne depuis mwana mokie mais mwana opele okwa alanga tune bolingo aboyi koye oyo baparent baoloba ne aboyi ne koyoka akontinue kaka bolingo na garçon na ti aye kokoma na zemi ta akoma na zemi ye garçon na voyou azoya otala mwasi ndenge abotaki na mwana mais abando mwasi abando beta mwana na azobanga te baparent bandeko na nga baparent baloba te parent nango kotoze ke yo bali mwana ete otie mwana ezemi aboti ozoya kotala mwana kopi na yo na mwana na opa baparent ya mwasi ozobeta mwana bato na miso baparent bavandi wana bandeko na nga ato babi prison ato tokache yango baparent baloba te parce ye garçon azalaki voyou oyo nyonso faute ya mwana parce mobali ya voyou azopekisi oyo abi ngai alingi kaka mobali na nga papa batémoignage eza awa mwana abi papa no nga na kolala na yo oza papa na ngai bien sûr ozopekisaka copain na ngai mais yebeke papa na ngai nga nakobima no ti nakobima nde na copain na ngai parce oza papa na ngai nakoki kobima no ti mwana akomaki kokatela baparent lingala bandeko na ngai ese papa oyo ndenge abekisaki mwasi ne na bana asali mabe tala mwana aye kolukela papa na ye liwa papa bato aka na 49 ans ya pamba bandeko na ngai tala ese moto azorefleshi mobali azorefleshi akobeta mwana bato na miso ya baparent na ye mwana oyo bali te obotisi ye kuna ndenge obotisi ye kutu baparent bamela ata molangi ya koka te molangi ya ji te mais soki oyo kotala mwasi na yo na bakokopi na yo na mwana na yo ozobeta mwana bato na miso ya baparent bandeko na ngai nana koko accepter biloko ya bongo garçon ka voyou abotisi mwana yo so aye kotala mwana na ndako abandi kobete na miso baparent ese aza pena mutu ye garçon na ye te se awuti wapi ondire kouti na zamba ye bandeko na likambo okama makambo nayeba te ondire filme ondire théâtre mais eza réalité yo bande foto panza lisolo na communauté na biso bana bauta Afrique o bana bauta Afrique nayebi te soki aye poto ye
asutuki lipoto e soki ayebi déjà langue lokola bana oyo bayaki na amérique akomi baanglais abi asimbi mpena états-unis komi ya ye wana komi ka what is your name what is your name what is your name donc po te komi ya ye e oyo na babo na bakomi mingi te eza mwana bamingi eza te bandeko na nga eza pasi mingi bapekisa mona tika mobali wana mwana azoyoka te si papa akenda va même na la police asala plainte ke alobaki ngai naza na insécurité na ndako na nga parce que garçon moko abotisa mwana nga soki aye na ndako na nga kotala mwana na nga akoma abetaka mwana na miso na biso baparent la police va dire non on va voir parce que preuve pe ezalaki te so oyebi ke garçon moko aya komenase biso na ndako la police pe alingaka preuve pe ezalaki te mboka bapaya bandeko na nga mboka na bino moko eza ndenge mosusu mboka bapaya pe eza ndenge mosusu bandeko na nga excusez ezali pasi esali pasi mpe ma bandeko papa kila naye kotika plainte na la police non ngai aza menacé na ndako tala garçon moko boye ayaka menacé mwana na kasa ndako la police babaka non on va voir mais jusqu'à la police eyata kosala sécurité te bakipa na bango te eza parce kovanda na mboka bapaya oyo nzambe na ya pasi ok garçon wana lokola papa wana atemela ye babima na mwana ete garçon akanga déjà papa na mitif donc aloba déjà ke akoboma papa wana akana déjà papa wana papa ngani mpe ayebaka nete babi papa moko très gentil bandeko na nga toyokana batémoignage ya papa wana etokondena lisolo apres na tokoyoka batémoignage ya papa wana esali mpenza pasi mingi esali pasi mingi bandeko na nga na mawa bana bayokela baparent te mwana mokie kaka mibali apusi mwana ngo voyou yo mwana kitoko boye c'est vrai bomona kaka mwana ngo kitoko na miniature atombe na garçon moko ya américain voyou tout à fait soki aza mpe na baparent ezoyebana te bazopekisa tika mwana bato olingi te parent oyo aboti mwana ye apekisi yo bolingo na mwana olingi te oyo moto andenge nini moto andenge nini ntina niveau ke eboma papa bato ataka na 49 ans bandeko na nga donc garçon nakotisa na motema ke soki ezali nayebi te obali epe te donc mwana ngo ndeye babotaki ye kaka mpo na ye garçon ngo azwi mwana bato fele abotisi yo fele baparent batemela ye alingi te ayaka kobeta mwana bato ti devant baparent bandeko na nga ese na kini atako na kini naokamwa pays lokola États-Unis loi ezali mais moto azoya mpe kobeta motu na ndako na ye la police mpe papa kenda koloba basala boye eloko te atako na Congo bandeko na nga to avant la police eya daye tosalaki action mobali moko boya obeta mwana bino devant baparent na ye asimbi aya pake atako taa kulu na bandeko na nga na Congo mais déjà action esalamaki me na poto poto babinga mboka loi bandeko loi eza te na poto surtout mpona biso baétranger loi eza te esali pasi pema mwana bapekisi yo tika mobali wana
Moi na uta zui tant ke classe te ka ko bimba na garçon so pas surtout que la ki nini so il peut ba loxie so il peut nini ba na ba ka te moi na muki c'est franc ba na mutu avec la poto so na 11 so na 12 ans mutu ko si 21 ans ah non moi na muki déjà boti ani ko ka ba parenté tala lelo abomisi papa na ye abomisi papa ou aboti yo. Donc, il y a pendant ces frères là, ce matin qui papa na mobile, n'a pas de mobile. Mobile ou ta balioté, elle suis pas n'a balioté. Avec quand ça bisé non pour le baquet naïe. Tant parents petit sont dans moi na bon tika. Parents a bon si moi naïe, azona droit, azona droit ya moi naïe. Donc a petit si tika moi na faut ko tika. Moi batu baboti yo garçon suko uti wapi yango oyo ko boma papa batu na mwana na ye moko ali na ye libala na mwana te passe ozaki voyou sozaki mobali moko bien balinga baboya te balinga baboya te comportement garçon ba ko sepesa ba parents te surtout papa na papa on ko loba te zaki très logique abanda ko loba na été petit le niveau papa là ye garçon ya ko boma ye abomi ende ni bande obo kananga tellement précieux les cas qui mingi na mwana na bango et que ba parents ba okani non moi là la fois à que de vacances na maman bona kin même si moi ba parents d'ailleurs ba okana ki c'est moi na Sephora na ba memi na kin ba otika ekuna avata inane pour na poto zo simbate di fait que garçon na azotia mwana bon azotia ba parents mal à l'aise et robeta mwana bon devant ba parents et ba ki mwana azo na kin asata inane mais ba ese ki mwana so ba ese ki ka ba ese te osa inane na kin ba avec non maman bi mwana to ki de vacances la kin et mwana pe avec kondima na ba ki de kin maman se m'habiller ba préparer peu ba bagage na ma on ezaka pour ba kende et moi na moi c'est ko baluka oh maman na okina ngate abi na moi ni mata likolo et moi na mati likolo ale copain na zonge joka copain na kidai na kanda abi na papa nga fona bomika et c'est muto pe na zo réfléchir ce qui penda oza na bo moto bazo persona moi na bango malgré botaki ogo comme ta sérieux te obi non so na lingi mwasi na na comme sérieux pour papa se plananga pour la ki ne muta bien papa na ngai ko boya te malgré abaya ki ne mwana bota botisi mais za ki voyou impossible ba bi garçon ka tambola na ba binduki donc azaki jam mwana mabe oyo mwana wa ki de ko tomber pa mbana mabe c'est vraiment triste venu solo bandolanga. Et garçon joue à papa na benga na ki njuka asaki ba plan ye parce que papa ba bi asaka ni musika te na ndako là que na msana temps azon à 21 à 22 heures comme ça et joue à zozo akaka alors qu'il t'a la voiture lui allez garçon na a poignardé na sima ta a poignardé papa na a dans la poignardé a vu marteau a bambier et papa na kwei ta kwei a vu bambeli avant ko tuba papa na kufa et garçon na bengi copine oh yaka libanda to boaka papa no na bomi copine ye fianga boy no ko bima ale abi soko boy ko bima na oboma yo bima tanga mubaya bo no vivre ndenge nini mobala comme na niveau bon mati papa na yo pas otem na libala o yo na ye parce que mobala qui voyou et moi na wana ko ko tika ni mobala wana te ti na niveau bota ni soko ta bota ni na yete parfois nga bakamba na bon mais ti ba boti kaka allez le copain le quoi la bota qui a moni moyen a profiter au temps la moi na ye et abima suka na moi si na copine na wana pour moi na yo kile ba parent ti na ba bo ti akoma niveau ba bota na copain wana so ba peki se ka ngo tika ne relation na ba mi bale ane ko tika na ye suko akoma na niveau pe ba bota
allez garçon ko ko profiter ko ya otala mwana ye ça va parents non ko temela ngate ka funa otala mwana ngai et soit otala mwana ye alors no beta copine na miso ba parents alors ta akuti ke non auta ko bota siko bandona na ko accepter mobali ya bongo abima na mwana mwasi en plus mwana mwasi aka na 21 ye garçon aka na 23 ans et c'est pas ko balana azo ko abuser na mwana bato ba parents o aboti mwana ye ba loba te po na mwana bon to kana ba témoin to kana témoignage oyo oh ba mama biso ba lobi oh famille mwasi toyoka lisusu famille mobali babaki atika ne na bana bavanda kuna na Congo atika bana boyoka lisusu audio Sephora za 21 ans babi mobali ana bandaki ne tanga za mineur donc na poto pe donc poto na fuki no ka ndenge moko non nzambe nanga bana uno skande mo balingi mibali bana banga susu te mobali nzambe boka kaka pardon boyoka voilà papa comme à 23h30 ye mobali ayebi ja oreille ya bokilo na ye azongaka o papa botolo mwasi ata kuta balaki mwana bato te ata baya kopekisa akoki kobome te bandeko na quelque soit mpenza oyo likam nini oyo mpenza likam nini baafrikain mpena botelema kuna na États-Unis nayebi te vraimen bandeko nanga sikoyo ye abomi mutu sikoyo ye batiki ya vivre ye garçon avivre boyoka kaka bino moko
donc ti ya mama bango ya na ebite so bosuka nene ya bite bosuka nenge nini ba bosuka nenge na famille wana ko sa panique baleki ne pe bana bango mikie na ba mikie a grand te mais par rapport na bango baba na mikie donc mwana ana yo kakate ayo kakate bando boyoki mwana wana baselaki nyonso pa mama na ye bapara na ye sikoyo akizo mobala ngo nini nango to bakuta na Congo ke mwana oyo baosala eloko te mo na Congo na bisoko ata pasi eza so omoni bana baobe baparfum bapara mpe mwa conjoncture ezosalaki bapara bakipe su bana te para azwa soin ya mwana te mwana oyoki oluka soutien libanda sous-vêtement libanda elamba libanda to bata Congo boyo mpena na poto aotolanda mwana moko avoyi wana mpe na poto donc poto oyo ebeba nango en plus mpe babe États-Unis hein bandeko na nga tuzoka konvie bamboka mosusu ko yango biso bakongoli tulongola koba mboka oyo eleki oyo biso no toaka nde moko bandeko na toaka nde en plus bawana États-Unis babi yo mwana bapara basalako nyonso mais obima na mobali moko avoyu oyo apesa eloko te azokoabize no ya ofele baparent no baosokipe na yo ye mobali yango abotisi yo mwana baparent bazoboko nosu mwana mais ozoyoka kati na mobali ana ti na niveau bomisa papa na mpo mobali moko ya voyu boye toyoka so ojo papa malamu je suis dans France. Tala babiti na France bana oka boy o ba out Afrique o ba para ba bekisa ba so ka ba out Afrique ye akoti de kiri mabe awo moteka ba bloka mabe to ba para ba opekise ayoka ne kiri na yeko beta ba para nenga ko zong so penda Afrique que no sofo ikuna tu na niveau pena boye pena yo obomisa papa na yo to ka ba ojo eza bon fo baloba bandeko ya papa batomboki babisoki papa abengisaki nde bana te me mwana abangaki boma ndeko na bango te parce ndeko na bango moto ande kosoki mpe na bango babi mwana kitoko mais ali mobala voyo bapara bapekisa alingi te abi ye ka bolingo na ye siko papa na kufi na bolingo na papa azalaka moko na mokili papa na kino kufa ka boye tala mobala yango ya voyo bona eti mona ngo so anda ka tenti to anda ki ba lorse ana tiaki na yebi te ko bomsa papa no bando na obo mona wala papa na karaneva akufi mwana na mwasi bo mona wana ye mta bomisi papa na ye wa mobala na
copain ya mwana na mwasi bomona ya suka oyo katikati papa akufi oyo aza na katikati ye mutu abota mwana na mwasi bomona oyo mobali ya bomona aza copain ya mwana na mwasi papa oyo andaki komona ke mwana na mobali aza voyou andaki kopekisa mwana na mwasi na mwana na mobali mwana na mwasi ayokaki te abandaki kobima kaka na garçon oyo tie koma ya niveau ke garçon ayoki kotia ezemi aboti garçon wana lokola atiaki ezemi bapara bapermettre aye kotalaka kopi na ye lokola abotaki so aye kotala kopi na ye abanda kobeta mwana na mwasi oyo bomonana devant papa na ye oyo akufiana papa amona c'est trop nde aye kobengana garçon oyo ntango aye kobengana ye garçon na siliki ayebi horaire papa oyo abimaka na mosala nde aye koboma papa oyo abambi ye marto atuti oyo bambeli akufi ntango akufi abengi mwana na mwasi abengi yaka kita na se na bomi deja papa na yo yaka tokende bwaka ye na bakubele oyo anene ezalaka na ba aveni mwana na aboyi abisuka oboyi na aye kobomo mwana bangi aye kutuka mobali aboyi aye kobomo yo mpe bozalaka na mobali yango ti baye koboma papa no tala mwana kitoko be mwana mwasi kitoko aye kokwela na mobali voyou ali si mwana nga bimi banda baye ye mpe mwana nga simbi papa oyo mobali copain na voyou oyo abomaki papa asimbi batombola papa bakeboki na kubele bazokoka te lokola mosu akufa koma ya kilo bavoisin bamoni babengi na polisi nde baye kokanga garçon oyo baye kokanga na mwana oyo mwasi oyo abomusi papa na ye vraiment makambo eza bongo bandeko na nga esali pasi bandeko na nga papa oyo famille basiliki mwana moko aza na 49 oyo mobali akufi likolo abengisaki mwana na mwasi na ye baya États-Unis ese papa asalaki mabe papa nyonso ndenge atika foyer na ye aya oluka vie ase retrouvé na États-Unis abi non nabengisa mwasi na nga 11 ya septembre 11 depuis tokabwana nabengisa mwasi na nga tozala ensemble papa ekobengisa mwasi na ye bomona na otia no bavideo alibala taka abengisi mwasi nde na bana mibale mwana oyo mwasi na ndeko na mobali oyo mwasi ntango akomi kindumba aye kolinga garçon ya voyou américaine ntango alingi ye lokola mwana oyo mpe soki abangaki ye soki mpe asutukelaki lokola aza américain yango wana asutukeli américaine tellement mwana nga mobali azalaki très voyou bapara bakopekisa non yo tolingi te bakopekisa mwana na mwasi tolingi te tolingi mwana na ya mobali te aza voyou mwana abi non papa nga alika mobali na nga papa nga na kobima ndo toza papa na nga alika mobali na nga ti mwana nga azoyoka te bapara batelemilaki relation ya mwana mwana mobali azoyoka te si ekokoarrive ke akomi na zemi ta akomi na zemi bapara bazali na choix te bapermettre ya mobali aye kokota aye kotala mwana na ye soki aye na ndako aye kotala kopi na ye na mwana na ye oyo kopi na botaki ye garçon ando kobeta kopi na ye devant baparent ata moko bandeko na nga yo bali mwana bato te obotisi ye bapesi o permission oyo kotala ye obana kobeta devant baparent quelle audace mpo ye garçon azomona soki nayeba te soki azalaki komando oyo soki vandomi lokola papa na pakolaki na ye te papa mpo na ndobenga ta bandeko na ye te soki azali pena ya papa watake kaka boye famille basiliki bandeko na nga mama aza na kini papa akufi mama aza na kini parce mama akendaki vacances na kini mama ake vacances mobali natikaki kokufa mpo nini mwana na mwasi abomisi papa na bango na mobali avoyu akendaki kolinga mobali avoyu abomi papa mama na mama na mobali nde bayokelaki no lokola mwana azoyoka tina mobali na voyu tina bakomi na niveau babotisa ye eke mama ayokanaki na mwana bakende vacances na kini basoli no tokeki toke vacances oke bangena baketika ne mwana na vanda ntango kuna ta 2 ans projet basalaki ya mwana
mwana ngo pa ndima ke mama tokeki to les vacances mais mwana ngo aye ko balukane to mama abi non to baso ba bloko ba billet ba bourse ba bagage ba keki mwana aye ko baluka o mama ngana okena su kinte mama aye ko keki loko da so ba billet o keki to mama keki ali ye garçon la voyou papa qui la nem sala ye mwana na mwasi atika na baleki ne mibale po ndeko ne msusa mobali babi abala na ye abala ne pa américain bana bon américaine bana bon bien mais o nda mwasi akutaki na mobala voyou ne aye ko bomisa papa na ye po ba ko pekisa mwana na mwasi atika mobali wana aligiti mobali mo tabali ni yote ngana kama na muto zano na poto kini kutu te ozano na poto okolukila mobali yango mpona nini ozano mpe mwana moki oza 21 age eza nango na beloko ozwa mobali no akobala yo mais ti mwana moki bongo okende obota ti mobali yango tabali yo te eloko moko te ale oyo kobomisa papa na yo akeka aboye papa oyo azaka na 49 ans oyo aza responsable abengisi bino yo mwana oyo babengisi obomisi papa na yo likolo ya kindumba mwana mokie kindumba ti oyo obomisa papa na yo bando mpenza lisolo esali pasi esali mpe mawa soki obana ngo mpe bazalaka kolela soki baa na fri papa otika biso osundola biso mais papa asali tu abengisi bino na mama bato kuta aza ne bien mama kuta aza na Congo mobali akufi na poto babomi ye maladi te me babomi ye ndana bomi ye kope ya mwana banga mwasi azalaki voyou abomi mwana bato ata bakangisi ye batie na garde à vue soki moto akufi ese olamuka papa oyo akufi innocent ya papa akufi mpo abengisaki mwana asalaki mabe voya bandeko nanga namoni ke nakomi na suka yo mpe so oza première fois kota na émission na biso na chaîne na biso okoki kosabone eza yango gratuite bandeko nanga to partage mpena émission oyo olanda ngo mpena ti na suka bye papa oyo babomi non copain mwana na ye moto abomi ye oyo jour babalanaki asalaki libala na mwasi na ye botala na video oyo bien après na obetela no mwa histoire oyo ezoleka oyo place bafandi jour babalanaki oyo mama ye yo mama ya moto aza na kine oyo papa azofesite mwasi na ye histoire na bango mwasi na moto aza na kine mobali akufi ça fait mal c'est vraiment triste papa aka na 49 ans ye yo 49 ans ototika biso bon eza pasi basepela liwa motu te eza pasi bato akoma ede na 49 ans bao babebe bakufi lelo non liwa oyo akufeli esali pasi c'est vraiment triste bandeko nanga babi gentil ya papa jour abanaki na mwasi na ye atiki mwasi na ye veve likolo ya mwana oyo babengisaki na États-Unis mwana 20 ans abongisi papa na ye parce bana bayokaka te mama ye yo très jeune encore et papa trop jeune mais papa atiki biso oyo jour babanaki wi bandeko tolakisa video oyo papa ye azoloba azobeta liso nde babandaki na mwasi depuis kine ndenge atikaki mwasi 11 ans aye koluka vie nde aye kobengisa mwasi na bana c'est ça